Congolais, pe Congolais, mbote na biso. Lelo tozali mokolo ya zomi na motoba, sanza ya zomi, mkotomi bale tukumi bale na misato. Tope le 16 octobre 2023. Alors, ba image bozomo na ezali Bunagana. Bunagana e uti ko tombe. Donc, bazalendo ba récupérer Bunagana. Voilà. Donc, ezala ki vraiment c'est tout fraîchement tombé. Yangwana na e kopé sabino na moment oyo nouvelle. Donc, bozali bino moko témoin na ndenge zali ko leka. Alors, ngai ndenge na lobaka mikolo nyonso eza soué na ngai. Soki bana oyo bazo bundela mboka mboka na bango mabele na bango bazali mieux na likanisi ya malamu ya ko récupérer la nation congolaise ndenge tozali komona basinye makambo ndenge zali ko kendele zali malamu bobangi na ngai ezali kaka vraiment ete tokoka ko tomber na piège mosusu nazali une personne nazalaka négative te mais Nazali prudent parce que balobi l'homme sage voit le mal de loin. Moni, l'homme sage voit le mal de loin donc nazako lokomona kaka mabete mais basali biso tellement mabé que moto basuna nyo kakoma kakobanga na moselekete. Alors, soki e alika ka ba propre bande kona biso été ba trouver faille, ba trouver ba dépôt ya ba arme été bazako libérer mabele na bango eza malamu. Kasi ezala ba payaté Tolongwana, bon moment, tout le monde, bon moment, ce soir, 6600 volts.